fainéant. Le gars la pays sans difficulté, bakabi ko bonga na bango na pays. Mais so tomber na ba quartier ba les autres de ba to basala ka te masengezo silande ndengeni. Bololé. Omoni mutroko langa. Na on peut se conseil sérieux. Et na âge moko ba hote yanga te. Ngamoko na lamga. Oroza la ta pia ka yo moko, pia ko chemwa sha ba to yeba kina mikumba to ko tsa na nzela na yo. Olani te pe ba na ka 4 na tongo. Na mitali ndenge na za natali kitalatala na teya misa na leka l'église na teya misa ba pesa nga raison bimanzo te kole yokolemba demi finale avio kokutanga wapi mutu na mutaza na catégorie mbongo azwaka tanga na sekiyo moko za engagement kama alamu lokola yanga enga ya wara tikanga ina zoyemba lalo tikanga nazo pleurer biso nyonso tozalara sima ya chaîne moko ya YouTube bimi enga ya wara. Oui, voilà, chers amis de l'internet, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Eloson TV News. Nous sommes là toujours avec vous, nos abonnés. Maximum de partage, ça nous fera du bien. Depuis Irlande, je vois déjà notre boss Elo Mata. Donc, Elo, je vois encore Yaya Balek Ebele, Yaya Freddy Ndongala, toujours les fans d'hôtel, les Irlandais. Pourquoi pas aussi, il y a Claude Pang Mobutu. Donc, je vois tout le monde de Maman Sylvie Matabi, ce qui est là encore. Tony Toko, dans la carte de Solo, de Tolobaka, nous avons invité Nanga. Autre comme on a le opinion surtout bani internet baï diaspora au Bolivia Kamingi na ba sagesse intelligence na aya kalango pour na couper son abino surtout bon message pour la biso partout dans le monde déjà bongo pasteur John on a zo banda déjà au pesa mbote parce que tu na kati ya connaissance ko ya za kalango yango esala ke bino nde butinga biso poto lukaye lisusu boyo kaye yango la zo banda déjà pour na pesa mbote pasteur John. Bonjour. Oui yo to e ko kutana na yo de lisusu pour la bande connaissance so bazo banda biso to e bitan to ya ke pa na yo connaissance ezaka yebele pe sagesse ezaka yebele na oyo oyaka mpona kolakisa biso na bandeko nyonso oyo balandaka biso libanda ya mboka yango lelo tobaki mpe ya lisusu kokutana nao pasteur John po tomeka nano mwa moke kosolola mpe kokabula lisusu makanisi ya malamu oyo ezalaka nango. Donc nayebi te bandeko nyonso to bazolanda biso na kati ya Eloson TV nayebi te bakozwa connaissance ebele moni kolia bamesanaka nango te kolia eza droit ya kopesa mutu nzoto konzi kokoma lobi po akola mateya ebimaka mpona bato nyonso bayoka oyo akosepela atosi oyo akoboya na ye aboyi chaque mutu aza na mokili aza na droit ya kovivre esengo ndenge makanisi nde ezotinda asala yeba yango mboka oyo tokoya na kati ya Congo tosenga koya Congo te tobima na Congo mpo baboti biso awa nakoki mpe kotika Congo nakebima yanga na mboka mosusu nakomi nanga moto mopaya ya mboka mosusu mais problème eza nini esengo ya motema ya mutu eutaka na ndenge abotami te ndenge akoleli te eyaka kutala yokananga bien mutu to aza na mokili aza na droit ya komipesa liberté na makambo oyo ye moko amoni eza malama te beti bino mabaku pa na ye soki eza kimia botiki ake na nzela na ye mabende ebimisa mbeba te nabi te soki oza comprendre pourkoi nalobi boye ebele bakenda kolukela bango esengo kopesa kimia me na nzela bakendelela ebetisa bakamarade mabaku na bafamille bamonaki lokola mwana bango abungi mutu to abebi to azokenda kokufa na nzela akende ya riske oyo bato bakamwa na suka epesa solution bakoma kotiela ye motema omoni mokinde tozawa nzambe nde kolo biso me makambo mosusu tosalaka etali nzambe te parceke oyebi satan atindaka biso tosala masumu mpo toboya bikila ya nzambe me ere moko mpe satan atikelaka kokamwa makambo mosusu yoke esala epile ndenge atinda yo osala azebisa yo bandanga bien eske biso bato satan kaka moto apesa biso etumbu ya kosala mabe mpo tokende lifelo banyama balakama na lola te banyama bauti bakendaka mpe lifelo te nayebi te soki ndenge nini banyama baya mpo basepelisa esengo ya miso ya mutu me baza na droit kovivre mpo ndenge bavivaka
et puis abiso mayele ke lokumu to beta katolo ke nzamba salanga malamu to kitoko. Pasteur John, oyebi au soulever point moko ça très important on a sepeli ana kati on a repéré ça exemple ya banyama mais d'autres moments on a le contraire na bato. Tozomona banga basi bakomi kolingana bango na bango mibali pe bakomi kolingana. Wana makambo ke na ngori tai. Fala ko tigelo na ngaloba. Même batango bako yoka bako peso faute na place ngoloba. Ya solo wana. Nzela na zalaki okati pamba. Na ba no vérité. Na parce na ngaloba. Omoni mate eza nini? Mate eza ka te ke lomi na tongo. Obandi ko nde babi prier batindo ko sambela nzambe na flatterie ya mutu te. Sambela nzambe na makambo zo kuta nango esukisho motema na pesa nzambe motema. Lelo église comme lokola soko intoxiqué ngana sambela nde na landi nzambe na loyenge. Lokolo bonga ndaku no lokolo ngi batu basambela ka bazala. Nazo sambela pona se pesa yo me nazo linga nzambe na motema ndenge na tindami te. Invité soko zo comprendre. Toza tale belé na ba no vérité. Donc on a qui église maman on a qui église on a reçu on retient langa fou. Landanga bien. Na oye bisayo makambo yo kanga. Tala. On a lo banayo vérité claire. Biso nyonso to yebi ke to kelami na nzambe. Mais makambo to kuti na mukili to pira su nzambe motema mingi te. Habite so na lo balokuta. Yo kanga. Nangana le exemple moko o kataki ngane bande exemple banyama. Banyama ba yapo ba sepelisa biso batu. Mais bazana droit kotinda mabasala o nyonso makosala selon nzambe nenga tya bango po mona ke lokumu na yo kobeta tolo tolo kola nzamba tya yo bima somi nda lingi yo makasi alingi yo po kelami na nzoto na ye mais atya banyama pe ba otomona ke à part yo ko sa pe ba mususu ko lekata yo tala nyama lokola baleine tala nyama lokola nzoko tala nyama lokola lion tala fourmi tala mpu soko tel modèle ko vivre na bango na biso kokana nyama soko akufi boke na mai avimba lokola muto kufi ne bale puku soka la linzala awaya lokola muto atambola suki akwa wana kolela wapi na vite soko comprendre na pesa ba psycho yo kana pesa ba version clé soko lingyo tambola bien ozala laisse na makambo nzambe na bikolo linga nzambe na mabonde lipo batelo na ba danger kota lola nzoto yo lata bimisa ngo na moi baseka bachola lukela ngo mbongo ko pesa o raison ko malobi onuna bato ki sasa ba pesi nzambe confiance ba boy ko luka ba mi pesi via ba kende lola 20 ba privé mukili or mukili poko malobi folia pona rolia ça la 4 5 ans et a pétété alors bozote ya batute na Congo bon comme si ba congolais ba fainéant loko la pesa na difficulté ba kabi ko bonga na bango na pays mais so tombe na ba quartier ba réseau tonde ba to basala ka te masengezo silande ndengeni bololé Habité ça tala. O compagnie nga. Na lo bano makambo eza vérité. Tala. Omoni mutu lokola nga. Na opeso conseil sérieux. Na âge moko ba ote yanga te. Nga moko na lamukaka na tongo na mitali ndenge na za na tali kitala tala. Na teya misa na leka na église. Na teya misa ba pesa nga raison. Ngamoko na lamuki na tongo na tali kitala tala par rapport ya âge maman kandongo lobi na libanda na kokosa na 24 ans ngamoko na mutema na kokosa ngate na zeba ke âge na komi nango komi likolo kala mingi te na zone na soki apembe ko bimanzo te kolemba demi finale avio kokuta nga wapi oroza la ta pia ke yo moko pia ko chemwa shaba to yeba kina mikumba to kocha na nzela na yo olani pe banaka 4 pesa ba kombo famille bana basolo ba papa solo ye moko parce que na kati tala na pesa ba piste clé tala comment na vie mama na lo no polele yo kanga zoba na mukili azate au numéro 1 so kanisa ko za zoba te chaque mutu aza mayele na ndenge na ye mutu na mutaza na catégorie mbongo azwa katanga na sekio moko za engagement kama alamu lokola yanga nga na komona milliardaire na kolenga ete soka pesinga musona kosala mbongo te normalement ka lokwa mutu aleki soka pesinga kopa mbongo wana na tosie aza mopao po soki tosali tokofutama kaka pamba na kumiso ya nini yo nani nanga esimba te na ote ya ofre yo kanga tala omoni mutaliboma biso bato bazangi na ba patron tozaka na rôle moko catégorie mbongo nde différent mobola soka kelele akendaka na winda somi biloko ekoka na mbongo na ye ebeba te profika alambi ebeli asani allié
biloko mabe ezalaka na goût na mbongo sombeli nde pesa manka soko leka ko tondo meli mai ekokai na misuni nyonso elekaki ya lokumu na cher patron okende mbongo akoti ba shawarma sombi biloko lokumu mpona ni mbongo nezola sema makoki yango oyo akena ba yo yebi ba supermarché na ba wapi akotambola na jeep nga na mati 207 so makoki eleki moke na ke makolo landanga bien ntango nakoya ya alambi na rechaud nga lokwa mbonga rechaud eza te na zeli moto baninga na sengi bongo na tielango mbago na tie nzungu ebela 1h0 tolali nzala te profiki mokolo yango toliaki tala yokanga soko ozovivre na condition kopesa yo moko raison na oyo emoni yo okolenga mutu na vie te okotya nzambe na esengo mpo koprie na vérité okotya vi na concurrence te lelo ebele bazokende église bakokende osambela te bakokende luka nde vi na nge bonga lokola ya oyo kuna or oyo kuna omonye na esengo me nzela aleka mpo koma wana oyebi te biyaya bilandala nga nabeti calcul moko mpo mona clair na vie bapesa valeur miboya yo moko kopesaka yo lokumu te bato bapesa raison kotia yo maki lokola okende mboka mopema osaka na Congo bato nyonso oyebaka lokola oza piaka bosana bango kotia yo na challenge baseka batuela mais sans fait mona na po libumu etonda okopianga raison naoloba no makambo ya mike tala zoba aza na mokili te eya ndeke tozocomprendre barole toza te toyebi bale me na emplacement toyebi terrain bakote batie biso te oza numéro 7 batie tio na 11 okokata pasi na gauche nde ndenge nini zonga kote oyo tala okopele ko naloba wana yakomoni 2022 nazopesa cours moko ya naleki nango bateyaka te eza bacours ya facile botikaka soki yo ozwi okololaka bao bazangi biso nyonso toa pays moko todefendre carte électeur tobetaka soki baninga masolo te kolenga oyo abongi te anginda te avoyage te mokolo kokata motema bakotya de cercueil ekena ye te akokeka na cercueil moko lokwa bolole na mozangi na parto cercueil ka moko koma yo osomba ndako nga nasomba te me mokolo tokokufa balole biso basali de fete ometele nga pia kele kutu na avantage mpo balole nga ndako nasombaka ta kikuku te na pile yo yoka shema tala oseki naseki parce que eza profond na oyo biso basekret vérité pourquoi naloba boye bato mingi bakomi komiboya bango moko likolo komona baninga ndenge bazosepela bango bana nye non nzambe apesa kategorie ya banyama tutala fourmi abanga jamais nzinzi abanga lipungupungu te lipungupungu mpo abangaka na ye ndeke te ndeke mpo abangaka nya lion te soki akimaka kaka mpo so na kwena mbe bamoninga kosani akolia mais mpo na discussion okolekanga nani tokelemi biso na nzambe nalobana makambo mike tala kobebisaka moral na yo te na masolo ya bato age okomi nango 50 obongaka te tala pechana na 30 ngindi wana ye batia cimetière mpo na bampaka bana mike bakende avant otuna nani ebite soko ozo comprendre nabonga te yangani nini na forsaka na suki awa nakende wapi nalobana makambo mike mais eza sérieux soki ozanga na bambongo ke ville ngaka nde nabetaka mutu mwa 4000 3000 tombola pokwa ye wo tiko leki munene ke pa vie taille 200 francs abendi tano kobetela kwa abodi koma mutu alati elamba ya lokumu makasi batie kate mutu atombola batali ye mingi koma mutu ameli tia miliki matame ye te nga mutu abadi ata matame ebimi koma mutu alai na eponge ndoto akobanga alamuki na 1 heure ndre babomi ye nga mutu abitoko kutu ndoto ndre na tala naopesa baprogramme sérieux soko oyoki nga naofunir badocument kobanga makelelo ya bato te mokili ozomona oyebana te bakotonga liaka bien okobima ennemi na kati ya lopango malukemte alaksini mpo alambaka mingi lalaka mpe nzala tala naoyebisa yo mama lobo ozala lokola babiso oyo mpo nga soki nale natondi te eri yo kolamba fo natya misu yangani nayebi nene oya kosenga okondima mpe teke tala ngai nayebi bateknike mama nana bateknike 1000 ngai nale natondi te yo besi na poko natika yo jamais nakobaka tantino alingaka nini nakoyele masolo ya novelas elanginga kunu bafufu eskize kotani sukaki ndeni bakoboma ye to bakotika ye okofunga munoko te bakokange kaka na baasassin omoi ndenge akangaki ye ekoleka nabendiki ti mpe pembe nayebi baja kobenda fufu tala o mboka yo
tokokabola fufu na komba novelas tokokende na filme ndamu omoni mpe yo soko oza misu gate koketa oyo mpuka nazoseka tala nalobaka makambo eza claire RDC eza ya mutu nyonso bakonzi bazwa part ya kogere pays mpona bakarte électorale tosimba mais yo mpo ozwa lipa kongo te moto kosauve yo naoloba no polele yo nde koboma nzoto na mikumba mpasi na yo soki ozwi kongo ebanda osenga o mpaku naoloba no claire tala naofuni olo badocument sérieux kobanga français na anglais te eza munoko oyaki na avion na bateau oyeba lingala oyeba kikongo etalinga te soki oza courage mbongi koboya kolanda mpo oyebi français te tala moto akoma intimidé na France bata français basengaka na français mpo bapesa bango talaka mwana asengi na français bokokele mawa quartier mobimba mwana asengaka mbongo na lingala bokokange ndoki oyebi ba jeu toyebi ba jeu wa ofrene nga oyo mais sengaka na français ngo mwana feza zaki éduqué feza baparane bakufika mikolo yo po français zanoni ya sika aza ofele nouveau yo mboko tala nayebi baje oyo nga nayebi kongo tina tala omoni mboko po intimidenge eza pasi banzinzi kutu na bangongi bantimidaka bango su te napesa baprogramme sérieux omoni 2022 lokolo okoti nzambe ayebi yo longola bibanga oyo amfutema lokuta oyo toakaniselo mabe tiokoti 2022 nzambe nde agreye yo kotala difficulté te na famille oya talaka courage na makambo nzambe apombeli yo lobi bachallenger babiso sekanga na makete ntango nakoma yolo nana koyeba mutu te zala challenger tala soko obetaka ko mpona koluka lipa bakomona misala molili na nzoto nao na pasi zalaka apiakere bisenga bakomona milimo mbele pa na yo yo oza enfute yo oza bloqué oyebi ke eliala fufu na oyo oza na blocage mpo ngai na biso na nzala nasisaka baseti bula badi mais so nazwika mambongo fufu ekoma lokwa ngai mingi baboudin katana ya 200 ngai kende yaka bakisa ya 300 okataki mabe timile ekosila soki nakwendi na regrete nabebisi mbongo ekolo na bude pamba nayebi mboko oyo yo oza wapi tala na transmettre solution tala on a transmettre solution nga soko na meli secret senganga nyongo na kofuta na melaka secret rare nga na nena komela secret 3 fois na kenaki feti ba pesinga c'est comme 3 le fona me mabutai moko na ndako na koteka na tongo na oyebi so ba programme nanga tala na biso ba dossier de kanga soki yango te ya mibale lo ba jour anniversaire yango mpe nakoyebisa bato te mpona kosala dépense nakokende mena sika na mosika ondire mopaya azotambola bungisi matelemi apo mpe apema wana secret epuis te naomela yango na susi foli mpe eza pe pembeni kome nakotika accompagnateur sel nayebi schéma vitala mama naotransmettre o congo soko kokufa mpo oza bolole koya na congo na logike te okopikwama congo kota nzela kati so olandi kongo na logique okotikalaka na okamwaka pays bazotransmettre mabe bachange gouvernement remaniema ebeli ntina mpo kokufi biso toyebi kongo totaka remaniema te moto okoya ngai natalaka tv te atotyenga na filme fo na nimba naoyebisa yo novelas mpo nayebi era novelas basi mingi okokota she bango beni musui na nzungu bakoyeba te mpo bakangami na filme nasala yango nayebi napotanisa mama na bana mamiso na asili papusu na suka awa nzoka nde mopaya nga tofutela pamba tanaka basengo bambote kosenga faire natalaka baprogramme nyonso nda soki eyindi na koyawa toza famille tokainga eza famille association oyo o mboka tala naseki na tala omoni nga nakote yo jamais milimo oyo amfutema nga moko namona ye te nakoyebiso nde ndenge nini nga nakote yo plan de guerre kokoma mpaka na vie po umela na Congo soko za piakere neti nga ekonzo eleka yokela mili mawa poko mana 10000 soko zu 10000 ekonzo mutachola mbongo kotambola na ete aloba no clair keba na muto so zu 10000 nga isaba fola soko yinda za na telefone abenga bato basela ke edi na poto na ngola yo soko yindo kosenga na nani bona so programme kisasa yo kakuna yina kana mona tala naloba no makama ko sérieux nga jamais na omoni nga nakotaka so moni nakoti malewa seke nana ma 20000 francs ponga partir à 1000 francs déjà ça budget 1000 francs na okanga mutema na memi nzala tina mitan
Comment on a le pan, on a un lokolo, c'est qui fait monter ça na banzungu. On a un lokolo, le pango trahison. Ça mon gars, moto on a quitté ça. Maman chérie, et puis on tinda te batie la maman fufu pour comme complice. Bana ki ça ta batoni so ko ça maman fufu moi na suka o tinda ça san. Hein? Lambela nga fufu comme tinda san. Non. Yo ba ke papa koko nzungu na yo yango. Na ko si. Oh boni boy ko na bongi ba jaune. Mais c'est un royal la san. Jamais. Jamais. Ko tana sai déjà l'axi parti puis que tous associés. Oh boni ko be sanga motema na munana. Na pokwa boy. Na lia na souci ko na be la fesi. Na mona fufu na ndenge zo tika na nzungu lokwa voyage. Non. Na linga biloko tenga. Tala. Na ote ayo Congo. Vous comprenez très bien. Non, la vérité. Quand on a na bimana cravate avant na bimana tongo solution c'est là. Et puis keba na mwasi oyo soko au pesi mbongo lamba misune lali na tongo so ba la papa maya ti trahison. Ah livré na pepe là yatika na kilo. Non. Wana trahison. Maman a bombité. Jamais. Na moi ibali ya wata. Na lobi na yo nga ibali ko kufa kana makambo. Na kanyone ko bote melikola fufolo olongwe trahison. Nga za mobala bikila makasi so balinga sako balinganga. No yebisa yo. Tala. Fufuka kalibale. Mama, po yamone kanisi ngana yo. Comment ngana yo ati na kitena ka wenzete na bunki so ça na 12 parties. Comment to za 4 ngana jaki 3. Tala. Oko bakana butangeka c'est la papa maïti des gens qui ont dit que le coin est un bon, na misuka, na mbete na bandika misapibo. Orotu nanga, yo rotu nanga calcula ni noka, c'est là. Mande calcula misuni 12, nga zoki 3. Oya koli a 3 et demi pour kolo kulamba. Bana dede. Si c'est que wa trahison. Maman na yebisa yo. Soko za mobala pete libale ko kufa auto ko kutala. Zala mobala makamakazi po ume na famille. Nga za muta fana bimana tonga na kotala kote bokala fufu eza. Natali boy. Bien misu na nga déjà le ki kombo na ko mesurer. Ko ça 3 jours. Na bimina ketala. Po na mona ba je. Onyoko mi muta ide yote. Oye na mwa mbadi ya fufu koti na ndako otipe mboka te. Ba fasema comment l'examen fufu la réunion. Fufu na ngete tebi pe yawa. Yepe bote. Mama koko tinda ka sano zandambu. Omoni ba film na influence na ba théâtre ndenge bebisi ndako nawo. Excès de hôtel à théâtre na bango ba comme ndako aso associé. Mabale bele se boza mirite mibali boko kufa. Komanga kolonda kuna zo kende tongo na zo zela ti poko apona kolia yo fufu na ngana tika mbongo okomisa lokwa ONG na quartier. Mama chérie tinda sana bongo mama kuko vandite yo. Ngaje hotel. Kubetolo ngalo pango po yebani mingi. Vous avez un kende wapi? Quelle trahison? Ah oui, ça va chez moi. Tala, so balingo bali mobali. Bana bako kola lokwa na poto. Bana bako saka na fufu. Et puis bana batondaka mingi batanga sabatinda bango. Oya tonda jini kucha bambi muninga change mbeti joba egai kombe gai ide bakaebi ebimi kotange bandi. Omande fufu tondi si bana babandi classe. Bon ça tozo tanga papa, babanda ina ko sona me kotala. Na opetala na oyebisa yo na kambo ya vérité soko yokinga Congo yango ngana kote ote ko haleluya balobaki okonginda wana promesse et comme ils sont fiers tokoboya misala awa eza ke premier prophétie tchelongi na moi oyo akoki te kufa na ote yo vérité o 2022 comment yo tokute na Kisasa donc to pesa na mbote komi ngambo na bana bapolele ya malika mke mwana kangamaki malika mke tana belaki mais kombela nona ngaya nini ndeko famia babola nzamba lingaka te babela mingi pe ko revester piaka limelanga tala babola ebele bakoza 15 balala kanzala mais tala bango babela na passe mama même ngana remarka omoni fi excès de kotala batu kobeta batu masola passe kobongane kozonga sima po lingi ba plainte kangaka mutema na passe salaka toujours ozangi mozo seka kendaka bakopa te pamba mebungaka na quartier na poko zonga bacholaka baseka pe osala te mukole ko simba bango nyonso bakokotela yo
te abimaka tongo asongaka poka toyebi ye ndenge banda kobunda ifale si esimba même na match avo tyabi ba orge nanu orge ntango bakobolola me ntango kotyabika kaka bato bakololaki te tia tyebi ifale atya ndenge abimaki ba orge toyebaki akosani akotya fo oyeba vi kondeko nzambe ate oprie ti na san akokitela bomengo na ndako te na san ndoto okokufa na priere okokota lola me kokumelawa te nao te yo frère kende église nzala baprie lobaka amen okositi kotondisa olia tambola partout soka vi na masekia oye mutu aona te ba vérité mi seleka te kutana lopango so bamoni fufu na bino ezaka na biloko te bakimaka bakemiri mosusu apeso batechnique de guerre okotikala na ville okwa yenga nzambe naza mutu mokila te okotikala mokia makanisi na mokili mokila mpe ya molai naoyebisa yo mboka oyo zalaka piakere bato bakokima famille nyonso ata okutani na camarade na nzela okomaka presse po akende po yebike tala elongi ya nzala ebunganaka te nasi natambwa na paloli mbebo nalie mbebo mpo mamaka notolia shawarma mais te melikama elongi naka soko otali yango satike po asai 4 jours oyebi elongi oyo elingi elela maison banga nakomaka na elongi wana yokanga yoape mutatu outi wapi wanga nakitika na transport awa nzoka nde na wuti mama na makolo mama yana mutoki moko ebimaka na point oyo wana erefesa naosantike na kati ondire michope eboyinga yokanga onde bayibaka mwana mutu nga mona santike nzala ondire bayibinga michopo nakomaka bayibinga michopo jamais naoyebisa yo kongo tala yo osaka na kongo mpo oza bike tala ndana omoni kongo te zela eza kongo 1 kuta na kongo 2 mama nasaka nakanase nga ata na lokoti dese katana na bombaka na okuta na ndoi na ye mosusu na bambi mpo mwa nakoma na niveau nini naopesa bashema mpo nga nakamaka batakisasa yoka soka sa na mwa mbongwa yoka nga régime naaka sa meli bie te nakoka kolala te nga so afani pembe na moto abefona kima akokotisa nga diabo na kobeba nga akenda pa moto alobaka so afani aba kongo ndenge ekomi mpenza mikolo oyo fo kosala kaka tu koluka ta ekolo ou bien mpona kokolisa bana fo koluka mingi basoya onde ezaka na mbinzo koniki soyebi eloko wana nalingaka moto apesaka forme ndako evanda naboya moto alingi masolo ya bafeti na kongo apasi oyo akokotisa na transmission okobeba tala ye na mwasi mosusu o moninga kokosa mwasi na ezosimba soki akotisa na ndenge na ye yayo libala ekufi pre ndimanga koboya bakamaradi te evite moto azopesa mosala na bino bosalaka na suka mbongo kilo te tokonyokama na mosala so salaire ebimi omasa tokena na coin tokena to renya fo mutu na to kongo lelo okotikala kaloka moto amateli fele ezanga chaîne te opedale okozelanga naoyebisa yo ndimanga tala namona moto akoma na fond ebele auta na misala salite atamboye na bafamille abike so nakende na bafamille bakopianga fufuka na tike mpo bapesa $10 bakonyokoloka zela tokobengo omonaka te yaya nabai nokobengo te esali simo ndire professeur église oyo soko na place oselaka yaya inane soko obimaki na coin okena baninga osali mosala ozwi 2000 osali mosala 1000 francs osali mosala 4000 mama na bibamba lomonaka mpe 20000 ekoki kopo nasali ase epesinga 20000 nalonga na niveau oyo nini nakobeta kopi ya ngamoko mpo na banda oyo masa bitunatuna pa landa kopi tuna ebandeli soko okeba kotyolo mpo eza moto ya liboso kolanda tata bazwi 20000 so bapesa 3000 zwana kende yaka lobi conscience na mange kofunda tokosaka alobaka te pia aza vie te tofungoleka age tala kope ezaka boyeboye okomi parmi vie yango wana ntango ekosimba okomi na ba 1 2 3 nde omona sikoyo bafamille ntango okomi na la bakopesa yo valeur okoremarke na fete so bakuta na fete ya famille atoke na lipapa bakopesa yo kilo amonanaka te akenda wapi valeur nyonso ezongi boni bana boni mwasi kilo eye za loka babiso oyo masolo ya famille nyonso mpa na nga yana député yana ngati ete ngane ye anana ata na fete alati veste batemisake na kiti telema omona moto baotelemisa moto na kiti yoka bato oyebi ye te lokoso ya famille yeyo telema o mama ayebi nayebi agene alata veste penda boye nga nabeta natombe mpe lokolo boye nataka telema nini telema nanu ko osaka boye so babi telema maoloba makasi eza te mpo moto akopesa tike na suka ye monaka na telemi watanga azokende na kiti opeaka 3000 atike na poko apona ke loin lelo c'est là mondo bima soba ki ya eno na maye
même ezawa teka bo continue niveau na ote talaka na parler ba petit na mike wana bana batata mwasi kuma okata mikoko na bango mapa na maseki yaka na yiri longa yiri ya bedadi oui mais libando za na mwasi azo c'est la feni na yo manka mboko yo côté pate ba mu pepa papetala na ote ba programme sérieux zonga giga kolo mukila pesa faute te pratique mobimba yonde lukanze loko telema pour réciter bi ebima na ote sagesse ya vie ouais ça ça tata nzambe te yo mutamukili koka misho ye oyela ni nini na ja 55 ans kolemba bako bomba pa ya nani saka na mboko na biso makama miki masegite tala so yo kinga na ote vérité ya vie o mato kita poko malobi folia polia foluka ko kontakate tata machaza mama le chaza o yaza wana fovi mama na zaka bongo kala o mona fa olia bitinda bakotinda yo olia mama somo noko ye boke na mwana akosa nga mingi mutu pas otindo mwana muke na te so comprendre mama soko po boy fufu za antenne te ngata ka ba monte ngata so na boy tinda o fufu na ngeza se odege eza ba fufu ba tena sani ba kai mu finik nano leto simbika sana ningisi fufu so bina lokwa bili kizika ngbi na sani voilà merci beaucoup nano leto bandika boy ilongia souci oyebisa mama to ya jeudi na oyebisa ye ya fufu na ngana simbi bili wana peka toze bela wana so yanga nini oya simu koninyo tata mosina ebite na oya kaka na sina moni ndako mais waso tuninga 4 bitumbe bana kokolo keba yo olingi nini maman voilà sakana mboko merci beaucoup pour la connaissance vraiment tu que il y a belé lobami awa na kati ya émission on a invité au mot de la fin na peut-être un peu pour la négo il faut ça mot de la fin ça la raté na zongi sakaba tunanzela na lobaka makambo pete po ezala kakate kieba na pays toza na danger ça ba tuketo chasser ba démon wana risque pays faut ba ke misale zo pesa batute mutu yemo na kati ya Congo fa lukela yeye comment on peut que ça garçon à 35 ans atika ko engagement moi si pour za piaker faut il a été agine pousse une fois comme na moi si yo bisa ke ko landa makambu peso mais mabso na distraction te tika gouvernement na ba kolona ngom kole ko bongo ko bunga te yo bi misalo ngina moi ke ndoko beta te pa mutu pour le coller ça moi si na moi na mwana nzamba lingaka yo to sa mutamasumu po boma o te seka ye ayebi yo botia ka batu bien botia batu na zigi saki pona ni to sambela kite to komaki le 25 na le premier na kufaki to kanaki ba bar to saki kindumba le 2022 to kotite mais ne gisa ba bani ke bana le 25 ba accident sale makami mingi binonde bo banga biso to za saka na mboko OK o mboka tala surtout muto kwa ngana kufa na ngapo difiter le ki charge le ki atana lien ataka kitata na kutila kaka souci et puis ngaso na anza na tonde rasuta atana le wibu comme kemke pia nguba kama yo to dia fuka pia nguba na chaka dessert tala mokate eliesa lokwa ngulu ngamona ko timbira sona nzala mama bi tala ngaso na nzala na pusa ko sukola zoto na ngaso ka jeudi lelo te na lembi atana soko na okende wapi boni boyeko boni physique be na nzala na liete na banonika mukongolo kwa likam oliesi nga pona sukola yo boni boyeko na suko jeudi zoto ngoya na simisi na ninga pa bokela ngamabe na lumba ngamoko na suko ka mercredi. OK, merci beaucoup pasteur. Na ote ba secret omoni Congo yango yo. Na ote alléluia tiens. Merci beaucoup. Vraiment Zamba Pambola. Amen. Numéro nanga plus 243 84 75 18 112. On a lobby à Mickey mais à sérieux. Vie eza yonde mutukuza en charge. Nzamba za pesa au piste za en vie. Na ozongela. Ko boya ka yo tata batyo so ba yiniyo. Po ngamo ko kolonga na kotikala ka nanga. Ngamo na lukela nga forme ko pia nga raison pour pesa nga valeur. Soko mitiki na bololé. Pour moi on appelle makamususu. Soko zangi même chebino ko pesa valeur te même les qui no ko boye tinda. Na lo bano poleli. Ouais.
zala mutu. Merci beaucoup. Vraiment, nzama pambola na lela bino tout fort. Otigala mala. Ok, merci beaucoup, chers abonnés de Eloson TV. Voilà, nous sommes pratiquement à la fin de notre émission. Nous étions là avec Pasteur John Toli à Pétélé, Karalobaka, Nyon surtout et à la facilité. Nous avons surposé à Ebele, Nakati, à Oyo, Antikoloba, parce que sagesse Ebele, Ndetolobaka. Et puis, ça me l'a montré surtout que Montola, Montoza, la grâce naïe. Il y a un autre qui est Pasteur John pour Azana sagesse, intelligence, et puis pour partager à Malam, au lieu à place, il y a prophétie. Bota courage, Joana, et Roluka, Miloukela, Milinga, Yomoko, pour lobby la vie, aux récits, aux Malam. Merci à Montréal Dimboma qui était là derrière la caméra. Pourquoi pas aussi na bande connu surtout Balinga. Là, je vois déjà H Bassaoul là son montre depuis Londres. La PC Bambo Tebele, pourquoi pas Papi Lengere Bombolo depuis Suisse. À toi aussi, j'ai sali. Là-bas, on y surtout Bossabona na Katia chaîne Nabino et Eloson TV. Restez toujours branchés sur votre chaîne parce que vous ne serez jamais déçus. Quant à moi, je vous dis bye bye. On se retrouve prochainement. Ciao. Sima sima ya shene moko ya YouTube bimi enga ya wara tikanga ina zoyemba lalo tikanga na zo plere bisonyo soto zalara sima sima ya shene moko ya YouTube bimi Eloson enga ya wara tikanga ina zoyemba lalo tikanga na zo plere bisonyo soto zalara sima sima ya shene moko ya YouTube bimi enga ya wara tikanga ina zoyemba